Molili, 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 molili. Ntango atanaki kala kasi molili, butu si esilaki kasi molili, wolo azala misapi kasi molili. Molili, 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 ah, molili, molili, molili. Molili, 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 molili. La Grande-Bretagne. Nanu esalama te. Le premier Congolais qui va se produire aux arenas. Le premier Congolais oyo abetaka rumba, obeta ba arena eza Fally. Oyo atie temba pa arena. Te yo te. Ah! B'emission mosusu asala alobaki congolais nyonso oyo ayela biso nkombo ya urn akomeli kofi merveille aloba yango plusieurs fois petio na matama aloba yango plusieurs fois omoni na biso eloko mama joyce omoni moto oyo omoni mwana mwasi oyo amikomisa mwana mobali babenga yango balesibienne mm. omoni mwa mibali oyo bamikomisa bana basi babenga yango bapede mm. j'espère koyebi oyebi ke bazalaka ndenge moko na biso te mm. baka motema mabe moko boye ah. eh, oyo mpena bakomaka nango kua tala bilenge mibali bayokaka pa basi ye azoka yango te ye sikoyo eh, place ya mwasi ye azwa yango so akoma na keto motema mabe moko boye alobaka bongo sikoyo tala kaka sikoyo parla olingi oloba nini mais so moto aza pede peso na merveille matama ah? peso na merveille matama aza pede ti oyo bayokisa na carrière ya musique oyo bazokisa vie na nga na matongi et plutôt na, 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 na guerre kofinga kisinjora aza biso na tie 3 na youtube mobimba en général 3 kisinjora aza wana soyebisa nga potana ekauka mbala moko te bato baeskize nga mpo na oloba wana media eza une façon ya koloba ke avec le temps kisinjora etant que sage oyo akosala agarde kaka bande wana Ah, merveille ramba pede. Mais babengana na rotana po abebisa ba drap yo bien te. Hmm. Oui, oui. Oloba pe makasi bato bayoka po. Mobali ne moko mobali ne moko libani. Ya pecho ya merveille. Hmm. Mobali na libani. Baza na rotana na chambre babebisa ba drap. Merveille asumba. Oh. Oh. Maman mi abota quadra, quadra sala bango. Pecho pecho na ndeko esali bongo avant. Obanda bango mabe. obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na joseph tata mobokoli ya yesu grand menuisier ba invitation en carton na bafololo na yango jardin d'eden invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe maison given abosani bino te atyeli bino mpe promotion ngole ya pamba Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow Given Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Congolais solo. Bonjour, bonsoir, na babani nyonso ya Congo Esengo Officiel TV. Très à l'aise de vous retrouver partout où vous êtes. Hein? Très à l'aise de vous retrouver encore une fois. Na émission la bino, les news de Joyce. Hein? Les news de Joyce, ils aura toujours kawana pour nous la bino. Ba actualité nyonso ils aura na terrain pour nous la bino rien que la vérité. Awa lokute les kakate. Je passe d'abord derrière la caméra. Je dis bonjour à mon caméraman. Hein? Berlive Ngantende se ya kobeba se ya kopola. Bonjour à toi. Plus 243 ya Willy Mouchen le Voix Nzeta Pakebo. Bonjour à Saint Patrick Ponce, mwana général Maele. Bonjour à toi Bruno Lubika Mbongo ya propre pa na mbongo ya salité za raté. Je dis encore bonjour à toi trois fois star, trois fois boss star Mido. Bonjour à toi. Aïe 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 aïe. Vraiment la bien agene. Oh vraiment ça la rend manzaka oyo aleki ba jeune nyonso na osala manzaka kaka te Jopi bonjour à toi Kati Fula maman Popo bonjour à toi euh, Rit Omoti par rapport à Taïla Patona bonjour encore une fois na bino nyonso bolingaka Joyce Tumba autrement dit Benziba de la presse nazalaka kaka mpona naosala mosala mpona omemela bino rien que la vérité. Et voilà, vous comprenez aujourd'hui dans les news de Joss en tout cas. Nakozala nga moko te, je reçois pour vous Landry Olomide. Aïe, par rapport ya ba actualité, par rapport ya ba propos, ya Merveille Rambo oyo azalaki ex porte-parole ya quartier latin par rapport ya ba vérité oyo ye moko mpe abimisi toyebi te eza nini tokokende wapi Landry Olomide, bonjour et bon début de la semaine. Bonne Bonjour. santé. Oui, bonjour madame, oui ça va très bien. Très très bien. Voilà, boni bakambuya, boni basango ya Koffi Olomide na Cindy Le Cœur. Madame Mamassi, okay. Nzambe musique patron ya tous les musiciens congolais. Ok. Ah, ça très bien, ba poto ba va très très bien, très, Très bien. à l'aise. En tout cas, il n'y a pas de problème. Apparemment le loyer nga la timide, na yebelo makamba Non, ça va, naza bien, naza bien. Boni basango ya molili aïe. Oyebi ke lelo na Facebook, na YouTube na loba te molili. Ntango atanaki kala kasi molili, butu si esilaki kasi molili, wolo aza na misapi kasi molili. Molili, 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 ah, molili, molili, molili. Mais molili yango tokoki kuna Merveille Rambo abi molili eza bino moko. Babi Merveille Rambo abi molili eza bino moko. Vie na ye mpenza na molili ya ndenge Vie asala. nani? Vie petit wana Merveille. Ah, Eh, via Merveille, via Merveille Rambo eza molili. Petit wana matama aza aza na molili. Petit wana nini? Matama. Eh. Aza na molili moko osakana te. Aza na molili taka taka moto taka moto abunga boye. Merveille Rambo abunga. Abunga na ye Aza biso. résident na France kuna. Te te papa na mama mama na baneni nasali. Na nini nasali. Asengaka en tout cas ye ye prière na ye soki alala alamuki soki soki anga to anga lamuka avant kita na mbeto to avant azwa pongi e asengaka Nkolo merci, asengaka mpe Kofi merci. Ah, par rapport ndenge aza lelo wana na poto ya pasi aza na wana. Merveille Rambo abi bino molili impossible. Toi pena très bien, toi pena Abi très molili bien. bino moko molili quartier la te mobimba molili. Toza mpenza très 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 bien, donc eloko ezozanga biso eza te. Mais dimanche oyo napesi bato ntumbo te bana na nga dimanche oyo tokutana biso nyonso na les millionnaires. Voilà, le 3. Le 3 en tout cas, bobina molili mwinde mwinda. Mama na bane zonga na ndako e tokomela gene ya moto ya moto suka na chanson aboya vraiment ebele boyoka bafemme toyoka bangwenia toyoka bapont rouge toyoka baolala bajolie-queuse boya mpena ebele dimanche le 3 les millionnaires 30 Et dollars voilà, ya pamba. vous comprenez déjà que nous sommes avec Landry Bandeko oyo Olomide. bazala na poto, bamisusu bazonga, misusu na bazongi te. Bango bazongi te. En tout cas soki oza bavoler basamedi dimanche osenga kaka bokoma ata balundi mardi quoi, bozwaka bilengi ya mwinda. Et En live, voilà, eza bien. vous comprenez déjà que nous sommes avec Landry Olomide na Kanti ya quartier latin. Landry Olomide, sortie médiatique ya Merveille Rambo, apparemment ça a choqué les gens par rapport. Alobi, depuis bolakaki biso New Arena, bozopesa kaka badate te, New Arena na bino eza oshwe. Yo na nga toyebi bémission mosusu asala alobaki congolais nyonso oyo ayela biso kombo ya Arena komona Kofi Merveille alobango plusieurs fois petit na matama alobango plusieurs fois. Omoni na biso eloko mama Joyce, omoni moto oyo, omoni mwana mwasi oyo amikomisa mwana mobali, babenga bango balesbienne. Omoni mwa mibali oyo bamikomisa bana basi, babenga bango bapédé. J'espère koyebi. Oyebiki bazalaka ndenge mona biso te, baka motema mabe moko boye. Oyo mpena bakomaka nango kua taka bilenge oyo mibali bayokaka pa basi ye azoka yango te. Ye sikoyo place ya mwasi ye azwa yango so akoma na keto motema mabe moko boye alobata bongo. Sikoyo tala kaka. Kowa par là olingi oloba nini? Mais so moto aza pédé, peso na Merveille Matama. Ah? Peso na Merveille Matama aza pédé te. Ah, Merveille Rambo pédé? Mais babengana na rotana po abebisa badra yo biango te. Oui. Olobi mpe makasi bato baoyoka. Mobali ne moko alibanie. Mobali nani? Ya pecho ya Merveille, mobali na libanie baza na rotana na chambre, babebisa badra, Merveille asumba. Oh. Or mama mi abota quadra quadra asala bango pecho wana. Pecho wana ndeko esali bongo avanda monanga nafandi mona mobali avandaka boye, omoni cameraman soki nani? Berlive. Berlive napesi mbote, Berlive napesi mbote. Tali masa avandi, mobali avandaka bongo, monanga nafandi, ye avanda boye 30 minutes te akoka te. Afandaka kaka mopanzi. Pecho na merveille. Atama, hein? Pona. Bon. En tout cas, ça ça mobali moko libania, mobali wana nzoto lokola chevron. Oh. Merveille asumba na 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 mbeto ya kotana. Pecho merveille rambo na. Mm. Donc petit moko donc donc eza nango normal aleka ba du n'importe quoi baotinda ye. Baotinda merveille rambo. Na bino ce que eloko dérange ne pas bi que New Arena na bino ezali euh déranger te parce que euh, bato to bayebi ke mopor asaka 11 akendaka poto te bamiso to azoke poto ntango midi mpoka bakenda bazongaka mm. baleka bafingaka kofi na tv moko te elebisa kombo ya yuorene mama yo nanga toyebi yango très bien mm. e nzambe asali ke mopao akende poto na fongoli biso nzela eh, eh, ayeli biso kombo ya yu arena moto atekisa billet ya yu arena liboso nani na congo kofi olomide kofi olomide nzambe atekisa billet ya yu arena balaso ba billet ya yu arena mabe na londres bazali pardon na ba mabe nazala na mboka nini na allemagne bali balasomba babiye bavie na biso ladi kiala bana poto basomba babiye ya yu arena alors moto ayela biso kombo ya yu arena moto akotisa congolais nyonso africain nyonso na bercy comme ni kofi moto ayela congolais nyonso nyonso congolais azalaka tous les musiciens congolais bazalaka fier parce que kofi ayela 4 corazon na nue moko babi yango mpe kore epanza na likolo na ye magui mama me bozwango na magui bozwango na cop te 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 kofi olomide banda banda carrière na ye ti lelo soki kosomba batrophée somba bakora maza bandako wana te yango na baartiste mosusu lelo bango kosomba bakora sotali esika avandaka avandaka biso avanda na remo ya zando chaque 4 h 30 babelaka bazobela zando 500 zando 500 ye alamuki pongi esili po mbongo azwa na musique il fallait atonga ata ndako azala biloko ya bien te ye kaka kosomba batrophée alors Koffi Olomide asomba trophée te na vie na ye aza na 25 album ya succès deuxième na ye aza na moins de 2 album na Congo mise moko te na Congo mama okosunga ngai ye otanga ngai mise moko na Congo aleki Koffi to akokaki na Koffi faut sikoyo moto misango azala na 25 album pardon il faut azala na 26 album to 25 album ou azala na 5 kora aza na nuit moko to 4 kora aza na nuit moko kaka Koffi Olomide vieux Bokulu azalaki wana na salle ya 5 na salle ya 3000 concurrents Koffi atelema 4 fois azwa 4 kora Nelson Mandela azalaka wana na Michael Jackson babeta maboko mpo na Koffi Olomide fierté ya Congo ya Afrique aza légende alala pongi boye babimisa ye artiste de la décennie aza 16e musicien le plus écouté du monde Koffi aza n'importe qui te soki lelo oyo eh, bamiso babeta arena pas de problème arena yango oyobeta lelo oyebaki yango soki Koffi alakisa bino koma arena te alors Koffi aza le guide ye nde alakisaka nzela alors moto alakisaka nzela bazala toujours nsima na ye sikoyo nani aza nsima ya Koffi bato tout tomoni lelo Diamond ayaki asali choix ya Koffi ti mpona babeta featuring ezobeta yango ntina bangondo dobolonking nazi gito nazi maye nazi sukali soki soki nani soki nani komi nani pardon Diamond Diamond azalaki choix ya Koffi tanga asa choix naye na Congo anga sa choix choix moto te ya bozi ya longo bo bozi akosala featuring na nani te pardon bozi akosala featuring na nani te na Diamond te pesanga nzembo ne ya 5 ans cri ya bozi ya babozi mpe baza baza na bachef d'œuvre baza na bachef d'œuvre na bango mpe esalama oyo mpe basala ya mboka oyo okosala mpe deux mois merveille rambo azoloba na okosala mpe deux mois okoki mpenza babozi na nzela te arrivera mpe na kosi loba mpe na kombo ya yesu masiya ata biso likolo osala mpe deux mois nzela babozi te mais ndeni obanda banda 7 heures banda 6 heures olamuki ti 9 heures oka kofi te ata na nzela ata na bana moto ata na mituka nani il faut moto asenga yango botiela biso mokongo akoba na bafete eza choix ba dj te boseke kofi ye moko talinga ya Oscar makasi te naboyi yango te mais nayebisi yo arena na bino eza oshwe nayebisi yo ke kofi akota na mitema bato sans ke corrompre bato omoni omoni lelo moto akozala na ye aza na ye moto ya boye moto ya boye moto ya boye mais kati na ye kofi avanda kuna bamise congolais ebele mpe ntanso nyonso baza bafani ya Koffi Olomide alors Koffi Olomide aza banzembo oyo esala ba 30 ans 40 ans ebetaka ti lelo nzembo moko aspiré. Nzembo lokola Airways. Ah, nyonso kaka mpo babi ke new arena na bino ezali oshwe yango ecree baproblème. Oyebi ke nzembo lokola Aspirine eleki U Arena na valeur. Nzembo lokola Aspirine eleki U Arena na valeur. Par rapport, explique-toi. Mais na maman, nabi, hein, kende bafete tout, Aspirine ebetaka. So kende na nzela, tuna motu oyebi Arena, abaka okofi ayaka nango, atuna eza nini o. Mais toyebi Aspirine. Alors Kofi aza Kofi. Kofi aza incomparable. Yango moni Bob Bunda bakufa, kende alobaki aza patron ya musique ya Congo, etikala bongo. So olingi contredire yo mpe, tia ndeko no mbeli avant kufa alobaki patron ya musique ya Congo ekoma yo. Ah, Merveille Rambo. Ah. Alors petit wana nayebi so te, moni bapede balaka bongo te, bapede balaka bongo. Ah, Merveille Rambo pede. Nayebi si yo aza flatteur, azoflatte petit wana Fali po ntango mosusu akoki koaider na mwa 100 200 euros, mais sans quoi en tout cas. Merveille Rambo abi aya vivre bien na poto. Te, vivra bien te. Ah, tabi azwi d'ailleurs résident bongo. Mama, tosola bien. Azalaki awa na baeffort ya ye moko, akendaka poto te. Akenda poto te, biso tu toyebi poto akendaki poto ya Kofi Olomide, bakie bazongi na visa wana oyo mopa azwelaka ye. Ye alobi ke visa na ye wana, moto azwela yango David Mangaya, kozonga na ye a moto asalela ye badémarche. So asombela ye billet peut-être, billet, mais passeport ya voyageur wana, mais visa oyo eza na kati wana ya visa Schengen oyo mopa azwelaki bango, bakendaki bango nyonso. Na bakali. Bango tu wana. Mabi eza kaka visa ya 2 semaines. Te, aza wana yebi, aza wana yebi visa oyo bazwi bino na présidence ekozala 2 semaines. Landry Olomide, par rapport à bavérité mosusu oyo toyebi ete kokokima lelo, Merveille Rambo alobi ke kozwa Blanda Mosaka na Quartier Latin ezalaki mpona kodiminuer JB Mpiana na Mosaka. Yango bosalaka bongo par rapport à guerre oyo ekomaki ka Papa Chéri, Mosaka na Kofi Olomide. Yango bozwaka idée ya kokende kozwa Blanda Mosaka mpo bokangisa bango monoko. Merci beaucoup. Oyebi ke petu wana na biso aza pede, bapede baka bilobela. Oyebi ke baka bilobela, osana bapede, osana pede te, baka bilobela, bata bilobela, bapede na balesbienne. Sikoyo nayebi biso, mama, toloba boye: moment ya guerre oyo ezalaka BCBG, baofinga Quartier Latin, basinoma Kofi kombo vie Ebola. Moment tongo tozwa ntango sobela na Mosaka yango wana te. C'est faux, archi faux. Wenge bayokana na bafali na kati, basinome Kofi kombo vie Ebola. Soki Kofi azalaka na minimum ya mayele te, anga bima ridicule, mpo aza père de famille, aza mobali ya mutu, aza na babokilo. Bokilo ya Kofi ayoka bapesi Kofi kombo vie Ebola. Soki azali na minimum ya sagesse te, anga ma ridicule. Alors moment ntango mosusu tongo todiminuer bango ezalaki yango wana. Soki kodiminuer bango, alors Kofi tema bamona ekomaka nango te, ye aza mapata te, atobaki fusée balance ekomaka nango te. Alors y a rien quoi. Alors petit wana, petit wana, petit wana, petit wana PD Merveille Matama, c'est faux, archi faux. Ezaka bilobela na bapede, bakaboyi bapede balaka nyonso wana pede te. Et puis aplantaka. Aplantaka? Aplantaka basi. Ah, Merveille Rambo, moto aplantaka kote nini? Aplantaka. Asala suki? Oui. Eh, Merveille Rambo, bombelanga. Yo yebi te? Oyebi, oyebi avant akoma porte parole na Quartier Latin, azotoka basigarete na lemba wana. Wa nani? Peso Merveille Matama ko. Ok, abanda teka. Basigarete na ye tititititi. Soko sere moko ye atoka sigarete awa, sere moko akanga soki eplantaka pembeni awa, akopiaka sere wana nde mpasi komaka pede yango. Abandi koplante, andi koplante. Soko aplantaka fan moko ya Kofi Olomide na ntango akomona te nde sere te. Il faut salanga soki na ndako, aoya na ndako, sere na abetaka musique ya Kofi. Yango moni ye akota mpe ti akoti Quartier Latin, aplantaka fort. Obenga nini? Badasa likosi, balance spontane, baclosure. So atie yango, ndima te, aplantaka kitoko bongo. Akanga mèche, mèche oyo akanga yango outre, akanga yango kitoko, akanga mèche. Merveille Rambo. Aplantaka mpena. Lelo Merveille alobi. Oyebi, oyebi na Gambela, Éthiopie, couloir ya Éthiopie wana, oyo baplantaka wana, surtout bapede wana, batu bamasa na ye, baplantaka, baplante na ye, aplantaka kitoko. Plantaka bien. Landry Olomide. Maman. Merveille alobi na eloko moko wana na, na sortie médiatique na ye oyo vraiment ba étiqué bato abi que Blanda Mosaka akotikala koyemba na quartier latin te, akotikala kotia vocal te, bino bokondo otinda ye kaka mpo afingaka Fally. Te, nalobi ye Blanda Mosaka, tomonaka ye na barépétition na ayembaka, na baconcert ayembaka. Na baalbum bape akotikala Mais, kotia te, mais, nini mais te. Blanda Mosaka akoti akoti déjà première partie ya légende déjà esilaki. Tolamuka deuxième partie ya légende, soki azwi chance akoyemba, akoyemba, soki azwi chance te, album na bango ezobimaka na mingi. Taya mpe na nzembo na ye, ana nzembo na kitoko, kotita nango apesa te mpasi na boyi na baproblème. Ana nzembo na kitoko, okuta na deux chansons na ya kitoko, Blanda Mosaka. Babozela album na bango, bomona ekobima album ya Kofi, les gens, eza album ya Kofi, akosala ndenge alingi. So abiki ayemba yango ye moko to na mamasi to ye moko kaka ndenge alingi, parce que tomonaki awa na première partie, na premier volume, tomoni mamasi ayembi te, ayembi te. Po eza album ya Kofi Olomide, patron ya musique ya Congo, patron ya Quartier Latin, ye na décidaka. Mamasi ayembaki te na première partie. Alors sikoyo mabe eza pe te, po eza nzembo ya Kofi, eza album ya Kofi. Mais là, babi déjà que botindaka ye mpo ayaka kofinga. Te, lokuta. Là déjà, ça dérange les gens. Lokuta, lokuta. Omoni, yo mpe na biso oke boye, omoni sikoyo, si c'est vrai ke batindaka Blanda Mosaka, ya yebi yango ndeni ye azalaka na biso te. Abi ye mpe azalaki na kati parmi bato basalaki bazwa Blanda Mosaka, ye mpe aza na kati wana. C'est faux, c'est faux, archi faux. Nayebi so bapede bato lokuta, bapede surtout pede baplantaka bana masolo moko akoki détailler vie ya mutu, asali pena de début à la fin vie ya mutu loko eza vrai, mais eza lokuta. Bapede baka bongo, mais enfin eza vrai moto asima na biso babengani na kotana asumba na mbeto te. Landry Olomide, voilà, vous comprenez que nous sommes avec Landry Olomide. Ah, tu rien que la vérité. Petit mot, PD, mais enfin, voilà. Ça planté, ça planté en tout cas. Voilà, qui tu es vraiment pour la mutu nyonso nde tosaka biso biso ah soki oye na vérité na yo okoleka, mpo biso tolingaka lokuta te. Abonnez-vous massivement vraiment na Congo Esengo Officiel TV, bosabonner neti na film. Deuxième partie, lelo tomoni Kisi Njoka oyo azalaki na bino, azalaki na bino, azalaka esu na bino te, mais akoma akomi epa Fally Ipupa, azonga na ye victime. Te, bazwa mpe non te. Na bazwa ye te, ye moto asala marketing bongo. Omoni, oyamba motu moko te aloba mamongo na oloba, nakosi yo te. Bazwa ye te. Okoyamba motu moko te aloba mamongo na linso naloba sikoyo. Lokuta eki na sincère, sikoyo vérité yango eye na escalier malema, mais vérité ekomi. Omoni histoire wana ya bango batindaka mokolo orchestre, mokolo groupe d'accompagnement atindaka baluka Nzora parce que anyongaki ere osela Ferre mama martyr, bacorrompre non, ake nano basamba débat, ake basamba débat ye, ale bazwa ye. Ere bazwi ye, basoli mpe normal, bapesi 500 $. Bakabelaka 1000 $. Te, 500 mbala moko, ata mpe 1000 esesila te. Sikoyo azwi kaka mbongo, apesi ye mbongo, oyo apesi ye mbongo, babi na ye akende na répétition. Ake mpe na répétition, afukama, biso somoni afukama lelo, asenga bapardon boye na boye. Sikoyo patron orchestre alaki te. Ere aya, akanga photo kuna na ba bato nyonso, voilà. Bato mosusu, bato tout sauf kaka ye. Bakutili bakuta te, basola te. Akomeli ata 10 fois, patron orchestre arépondaka te. Oye mpo na nini? Mpo momi ya mokolo orchestre abai na orchestre bango, Kisi Nzoka ozonga te mpo aleza bango trop. En tout cas boya sikoyo ekoma kaka contrat ya ye moko na bacamarade ya patron ya mokolo orchestre. Ezalaki nde bongo? Eza bongo. Ya omoni ata na concert ya Bandal mwa ye ezalaki te. Par rapport ya coiffure na ye, ye akomi même coiffure avec Koffi Olomide, tu peux dire quoi pour Kisinjora? Bon, omoni na ye so moto alakisaka nzela, baza toujours nsima na ye. Mais tomoni coiffure na bakofi abandango, moto abandaki yango ezalaki Fally Ipupa. Ezalaki Fally nde moto abandaki. Te, namona te. Ya coiffure wana. Namona te, namona te. Alors kabelo tia ya jaune ya kitoko boye, nini oyo babenga yango nini? Kabelo kaka sikoyo, moto abandango eza yo, moto abandango mwasi na nga te, ebande kaka te. Soki mpe lelo mpe nani obina na tiango, soki lelo oyo atia yango eza mabe te, atia na ye. Mais mopo ayemba nzembo moko, tanga nombre ya bato oyo osala bango mabe et pourtant basalisa yo. Ozanga reconnaissance. Tika likundu e bongola motema nzambe akota kuna. Nabandi yango eh? Tanga nombre ya bato oyo osala bango mabe. Et pourtant basalisa bakundela yo. Ozanga reconnaissance. Tika likundu e fongola motema nzambe akota kuna. Sala vimbango ndeko kosuka se echec. Landry, par là, tu veux dire quoi? Kasi na répondre kaka. Mon pao. So azali motema mabe makunda babia te. Babia aza frère ya Kisi Nzora. Yo na nga tomonaki awa, ye mo Kisi Nzora aleki abiki Kofi Kofi abia kundeli ye koko. Yo na nga tomonaki ye mo aloba na mission mingi ke oyo Kofi asalela mission moko asalela yango. Mon papa abimisa tina prison makala ofala akangisaka ye. Obi ke fala tindaka na prison makala. Moto abimisa Kofi Olomide. Alors Kofi asalisa Kofi asalisa tour na vie. So lelo ye moko abia préféré a tourner Kofi le dos. Ya Kofi nini? Kofi azalaka Kofi. So lelo yo nanga toyebi ye Kisi Nzora. C'est grâce à Kofi Olomide. C'est grâce à Kofi Olomide. Ndako na bango eza. Azalaka na epa JB Mpiana. Te. Abanda pa Kofi pa Kofi Olomide. Ake pa JB. Mais peut-être alors en 2000 so tangi ba orchestre tokoma na 10 hein. Voilà. So ba to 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 na orchestre ya tambol nango to to koma ba 10. Mosaka azaka na D. Nani pasa nani pasa na D. Nani Pecho nani. Sankara pasa na D. Wingi n'a pas fallu. Nani Mosaka peut Ah, Sankara ça n'a pas fallu. Oui, na Mosaka oui. Oui. Ata Pecho ya merveille, papa comment comment na D. Na D quartier latin n'a pas fallu. Te, azalaka na quartier latin so Et voilà, nous sommes d'abord Landry, Landry Olomide. New Arena oyo Merveille aye oloba tomi toyeba date ya New Arena eza ndenge nini parce que Merveille abi boyoka soni te bokobeta New Arena te boya koyebisa ba Koffiette na bana monde entier baotala biso. Sikoyo nga na kotuna motuna boye. Avant ya lekala ba biloko ya bongo atalaka vie na ye te ke azala na mwana te. Nani? Ye petit wana Merveille amona te. Tovanda na ye. Azaka chef na kuna na quartier latin. Pardon? Abi azaka chef na bino na quartier latin. Quartier latin chef ezalaka moko. Banda banda 40 45 ans na 46 ans yango ya carrière. Patron azalaka moko Koffi Olomide afuta bato tout. OK. Donc makambo na ye en tout cas na ye biso makambo ba PD tolanda yango te po ba PD baza bato lokuta bato songisongi bato bilobaloba. Banda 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 kenda poto. Émission nyonso yo asala. So mona ya na voiture, émission asala eboteli nga voiture. Non? Rien. Rien. Toi qui va payer 3000 dollars, 6000 dollars, na boye na boye lokuta. C'est faux, archi faux. Donc vie les donc ma personne va payer ba bongo, ba fonctionner bongo. Ba payer ba fonctionner bongo. Payer ba bongo. Bato lokuta, bato biloba loba. Et voilà. Donc un peu OK, malin malin ben na suka émission na biso lelo. Asali ni. Asumba na rotana. Hein? Asumba na rotana. Kosumba esunde. Na mbeto. Ah, mokolo bon responsable. Te mobali na libanier ti. Mbala azali na chevron. Merveille vrai PD ya kala. Te biso toyebaka te toyebaka te na toyebaka te na quartier la te toyebaka te. Ata sutuki boye. Balialia trop na bato. OK. Balialia trop. Voilà, tozokoma mama malembe malembe na suka ya émission na biso. Somo mbala ki vana trop na rotana faut keba na ye. Voilà, Landry Olomide, ba programme ba bika mingi te. Moi nga fandi boye. Ya ko fanda boye te. Ah. Ah, fanda. Wa fanda ka. Moi na beti ka boye. Pour kaka aza mo pepe. Aza mopepe. Vanda ko cameraman na fandi nga na fandi boye. Le 23 septembre. Dubaï. Concert monene na eza na Dubaï. Concert monene en tout cas, quartier latin grande partie ba ba na Dubaï. OK. Bon tour comme te o via ke su kuna o ake ozo su ba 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 musicien mususu ya ya quartier latin Dubaï. Faut ezaki déjà quartier latin nini ba junior ba nini ba wa ba otikala quand même. Maman moni eloko moko ba yango. Tant so mona concert mususu eza na mboka mususu ba musicien baza te. OK. Kofi Kofi aza na pouvoir te. Ya ozwa mama musicien okota na avion tokende esenga ba visa. Oso visa epesi mwa anomalie. Kofi osala ndeni. Abeta concert Afrique du Sud ye moko sans mama Cindy Le Cœur. Wana bamonaki yo mabe te mpo mama Cindy Le Cœur azalaki te, bamonaki yo mabe te. Oka ba musicien bakite non. Ntango ba visa ba visa mais nayebi ke grande partie bazala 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 Dubaï. Orchestre moko te bakendaka bango nyonso ezalaka te. Producteur moko te orchestre mobimba. Quand ndambo bakendaka ndambo batikala. Ekaye bakabolaka ba voyage kaka bongo kaka bongo alors. Soki bomoni voyage oyo bamisu bake, bamisu bake te, eza normal. Bakendaka ndambu ndambu. Voilà, nous sommes déjà à la fin de cette émission. Je dis encore merci na bino nyonso bozalaki wana mpona kolanda Congo Esengo Officiel TV. Lonte bambote na bato nyonso balingaka. Napesi bato tu mbote, bato Lelo mabanga eza te. Ya Laurence Kokoko lelo akota te. Ya Laurence Kokoko, ya Laurence Kokoko, ye aza vie na nga, pire petit ya Koffi Olomide, frère ya Koffi Olomide ya motema quoi. En tout cas, esika azali, Nzambe abatela ye, Laurence Kokoko. Voilà, je dis un grand merci derrière la caméra. Napela bafaire mabanga wana. Vraiment. Ah. Na ndenge afoti. Voilà, je dis un grand merci derrière la Tout napesi caméra. bango mbote. À toi Berlive, je dis encore merci à Saint-Patrick Pensez-moi, la Générale Maële. Merci beaucoup à Willy Mouchen, piste 243, les Voines État Pakebo. Merci beaucoup, la Binous Molingaka. Joyce Toumba, autre Madi Benzema de la presse. Ah, juste pour vous dire, concert à Molili. Nakobonga mpe, nakobonga moto mo boye, mona yo nde bolobanaka te. Ah. Mona eta esosala. Moi, tikaka na nyonga ya libanga. Te, mona bato mosusu ekobwaka ntanso tolobanaka te. Oh là na là. plateau ntanso naboki moto mosusu, ntanso yo nde boyokanaka te. Te awa Ntanso ezala awa na makambo wana omoni, ezalaka te. Naboya nanga Merci beaucoup, ngai na bino tokutani na émission ya sika. Bisous, ciao. Bayo.